PDG Manzekoko ayoka elengi. Nabeta yango mpo José Mfwema ayoka elengi. Nabeta yango mpo Ivan Todake ayoka elengi. Il était comment dit? Yoka eloko oyo, yoka eloko quoi. Donc yango nde makambo, makambo yango nde bandi quoi. Mpe eza ntango toujours en forme, donc mingi aloba ya te quoi. Yokaka eloko oyo. Jojo Muya, Yvonne Todake, PDG Manjekoko, José Mvwema prêtre. Lelo nga nakoya eh, eh, lelo nga nakoya lelo nga nakoya nakoya kotala José Mvwema ye nakoya kotosolola lisolo ya bolingo na biso aye papa ah, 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 lelo nga nakoya nakoya kotala José Mvwema ye nakoya kotosolola lisolo ya bolingo na biso aye papa ah, ah, ah. Ngai oyoyo nazanga na ngai kala oh, naboyi nazanga yo oh, ah, eh, eh, eh. Nalingaka yo Jose Mvwema e po bolingo nga na yo ebanda bomwana zelanga na pokwa na koya e Motema mpasi na wiyoro machalate ngai na wiyoro ivonde todakio ngaka na wiyoro yo Joseph Wemba prete amisi kitoko yeyeye naleli yayo naleli yayo PDG Manje Koko Joe il était pour moi les amis de Londres kaka ndenge ezalaka mimi tata mwasi e Marie Claire esekela malaika Yvonne Etodake Joseph Vwema prêtre Amisi kitoko Claude Mignon Claude Maloba ayi il était comment On est Maloba. C'est Manzipi. Ouais. Didier Bolafa, Damien Kosimato, Tikita Kita, Ta Ta.